Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo. Na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia ya nzambe tata eyingela omabotama bino tofungola basango babiso na maemanso balekaki na République démocratique du Congo pamba te océan de la presse congolaise alaka na bino ete ya koyebisa bino maemanso bakoleka na République démocratique du Congo ata kosango ya bawe komelaki ngai mpe libotama nga mobimba natombeli bino kaka mbote na bandeko nyonso oyo mpenza bozalaki nsima mpona kosunga ngai totambolaki na bino elongo mama masola fourniese tika nzambe abatela mpe abomba yo nzambe multiplication azala na yo joliki ye di mon cœur a Anita Babin déesse akoma na ye déesse Babin pamba te makambo Anita Babin asalaka kaka soki nzambe te bamwange nde bakoki kosala mpo bazali milimo ya misala Anita Babin merci nzambe abatela yo papa Frédéric Yedi bozali mpenza bayike Enoke Ngila nzete ya malili ya océan de la presse mpona nini te ntima te bisika motema ya océan elalaka papa tedi ya TNT masolo nde océan bisika esimbami bokeba mpona badongolo miso ndenge bozalaka kasi bino nyonso na molongo mobima mama Béatrice bamama na nga nyonso mama Julie bino nyonso bisika bozali oyo bobengaki tika nzambe ya Congo amona bino bandeko tokende mpenza na lombango pamba te lipasa wa ngai ino ya sente live akoyoka mpe mwa motema mpasi lipasa content mpo makambo oyo osala ezalaka te kopesa mpenza caméra ekomi 3 te mbala moko vitesse age kwa 3 caméra omona wapi bokomona yango na bileli kala te pamba te TNT ya papa tedi suka ya masolo mpe bisika cœur sincère yo te et océan de la presse ezalaka bandeko tokende nano tosola te Patrick Itumbili na South Africa na mboka Gilo Mpinga nini océan de la presse amemeli bino océan de la presse amemeli bino maemanso oyo boyokaki malamu te po bolelaki océan ozali wapi océan bel et bien na océan du Congo chaîne na ye moko ya bango na kabuya la puissant masolo kitoko l'homme puissant kima na yo mbango po ete okozala essoufflé te ndenge balobaka na lokoto ya français pamba te attaque mpenza eza sans recul on ne change pas l'équipe qui gagne océan de la presse congolaise nde wa bino kwa ingetaki lame plus 49 mokili lokole fa pekato na papa ema nzinga na olela bino na mai ya miso bokila lokole fa pekato mama jawa olaka la nkema ofakombolo olaka la nkema ofakombolo Enoke Ngila beleki obechiki beleki obechiki beleki obechiki Enoke Ngila yende suka ya masolo po somo mingi bandeko tokende mpenza ndenge nalobi tokozala mpenza na bolai ya basango pamba te tozali kolobela nano mwana mboka président de la république oyo mpenza ya libungu tulu pamba te bino nyonso bozali komona ete makambo azali kosala ezali kopesa pasi mpe mawa boni a reconduire ndenge bino bolobaka na lokota ya français premier ministre Moyibi oyo aboma deuxième république bino nyonso boyebi yango oyo abombela biso chemin de fer oyo ayiba mpe tokende mpenza na kokota na mozindo yango azali moto na bokono mpe asi akomi na mibu mileki ebele eske akoki kokita na esika wana ya moto soki akokaki te na babisika oyo batiaki ye ya mike boni azala na moto wa mboka asimba mpe atambwisa ezali kolakisa na bayi mboka Congo ete assassin de la République démocratique du Congo mona mboka Félix Tshilombo azali kotelisa na bino ete ngai nakoki te bino botelema boya kolongola ngai pamba te nakokotisa rébellion na ye ekolo Congo mpo bino moko bomoi lolenge nini bachauve souris bakiti na lombango na ote koyebisa na bino na bisika bilekaki na mikolo oyo mpenza elekaki mike nalobaki ete bokeba na mwana mboka Moïse Katumbi assassin bato wana bazali na complicité na Kanambe bato wana bazali bato mabe mpo bazali kolia na mosofi Kanambe bino boyebi makambo wana nyonso bango nyonso babanda na bamamona ya Rwanda banationalité na bango zali nationalité vitese boni bino bopesa bango maboko tala bayi mboka Congo mwana mboka Félix akotaki na kati ya campagne ya déstabilisation ndenge bolobaka na lokota ya français pamba te ye azalaki bongo mbuma ya dame oyo batiaki liboso nango po ete busho wana eyebana kopanza eyebana kodivise peuple congolais kasi bayi mboka ya solo bozalaki mwa ya kolala pamba te molobeli na bino azalaki te kasi yo azongi te bokima mbango
boki mambango bo désabonner bisiko boyeba ki bomona kaye pamba te bokomona te boya na chaîne wa bino te Océan du Congo oyo kolobela bino solo pe ko bomela bino le côté bandeko to solola po ete tango zifwene oyo moto na moto aloba solo ba infiltrer basi bakoti na Congo ba infiltrer bakoti na Congo balati langi ya motane pe ya pembe pona kopusa na pene na yo kolakisa ete yo na ye bozali bomoko kasi tika na yebisa otalaka moningo aza pembe na yo ata kokomona bozali na ye morphologie moko ndenge molobaka na lokota ya français ata kokomona ye ke elateli elamba ezali lokola ya yo metala ye malamu tokolanga na mikolo mizali koya na kopesa bino elembo pe maloba lolenge tosalaka ya lititi mboka na Lubumbashi nde tosala yango lisusu nzinga na bino bisika biso bozali boyeba ete eske oyo azali vrai congolais oyo azali ndekolanga to pe azali infiltré oyo ayebani lolenge te aye pembeni na ngai azala mpoko aza mpoko te azala nyao azali nyao te azala moto azali moto te kasi ye azali nani chauve souris bokeba na bango pamba te makambo azali kosala baye nde kodestabilize peuple congolais yango nazali koyebisa peuple mpo naza molobeli ya peuple naliaka na bino navandaka na bino ata kobomoni ngai te mikolo miyiki kasi ngai oyo nayei te na Océan du Congo mpo nayebisa bino ete makambo maso bazali kosala nayebisaki bino ete bayimboka bakosangana bakoya po basoutenir mwana mboka Félix Tshilombo kasi bino soki bosoutenir Félix ezali lokola bosoutenir corruption na ekolo Congo ezali lokola bobomi état de droit ezali lokola bosoutenir mabe ya mabe koleka lolenge tozalaki na ntango ya banoko ezali lokola bosoutenir pasi pe minyoko pe division ya peuple congolais alors tokoki kopermettre te kosepela mwana mboka Martin Fayulu Madidi bisika iso ezwami yo ata ko silence oyo peuple congolais bazali koyeba te boni yo kendaki kisangani toyebaki pe baprogramme na yo misusu kasi tokoyoka te banda Moïse Katumbi ayei assassin de la République démocratique du Congo chauve-souris apesaki bato misolo oyo etambolaki bomoni ba Franki Diongo bazwi misolo Franki Diongo olongwe homme du peuple merci na yo Nico na kolongwa kosangala na bato mabe bongo yango eloko tozali kosenga na Martin Fayulu osala biso lokola maître Nicolas tango ayokaki amoni makambo babundi etumba peuple congolais abundi ngai molobeli na bino kokendaka kotangolaka koloba mpona Franki Diongo koloba ete lolengo basalaki ezali malamu te kasi yakamwa mwana mboka Franki Diongo na nsima na ye kobima na boloko tokanisaki ya kozela biso Mandela nzoka nde abimi lisusu moto na nzala ya koleka tala ye wana kolia misolo ya Kabila pamba te mbongo ya Moïse Katumbi oyebi yango etelali mbongo plutôt ya assassin de la République démocratique du Congo mwana mboka Hippolyte Kanambe oyo akotela biso ba fosse commune oyo ayena ba entreprise ya ba Ujana oyo ayena ba entreprise ya ba Kuluna oyo ayena assassinat ya lolenge 450 personnes oyo bakunda na complicité ya mwana mboka momeli diamba mosusu oyo kombo na eta mosusu kotangi kozalanga mwa pasi meki mbuta boyebi yango bakunda na maluku bandeko bangai biloko ya ndenge wana eske biso tokoki kondima yango biloko ya bosoto bongo peuple congolais atelema po eta sepela na yango tozali kolobela bayimboka bokeba na campagne oyo bango baye kosala bokeba mikolo bizali koya bokomona mwana mboka bemba bomba kokita akokita kaka na langage moko langage wale ezali nini to soutenir Félix po tolongola mwana mboka assassin de la République démocratique du Congo mais est-ce que bandeko bangai Hippolyte Kanambe akokende ndenge wana na tuni bino mituna bopesanga biyano na lombango na Océan du Congo est-ce que Hippolyte akokende bongo na bato nyonso wana balemi solo ya ye na bato nyonso wana bazuba mbongo na ye lelo yo ndeko na ye matamaske alembongo ya nani alembongo ya Kanambe andima politique bandeko bangai tolobi to boy politique ya mendele politique ezali kotambola uti les États-Unis d'Amérique ngai na yebisaki bino pamba te ezali bongo bana mboka États-Unis d'Amérique bazali kokanga Kabila te pour la génocide bazali kokanga Hippolyte te po eta bomi Congo bazali kokanga ye po Hippolyte azali kobebisa misolo na bango ya dollar bango bazalaka bongo très jaloux ndenge bolobaka na lokota ya français na misolo na bango ya dollar lokola bazali kokoka te ko contrôler ndenge bilo bato lopoto bolobaka misolo na bango tala tina bandeko bangai bango baluki bakanga Hippolyte Kanambe kasi po bakanga ye est-ce que sengeli ba déstabiliser peuple congolais oyo akendeki na maponami kolela ti lelo bapimela ye maponami po biso tokotika koloba te ete maponami ezalaki mabe
assassin na biso ezali lisusu mwana mboka nanga te assassin na biso ekomi sikoyo ndeko na biso Tshilombo mwana ya papa Tshisekedi wa Mulumba pamba te biso tosi tosilisaki makambo ya maponami tosi tolongaki yango Martin Fayulu Madidi alekaki na 62% eloko tokotikaka koloba te kasi tala ndenge badestabilize mwana mboka akei na lamuka motu na mosolo to na bile bato ya lamuka est-ce que lamuka ezali kotambola pena na bosolo na idéologie oyo tozalaki nango ntango tokelaki maponami to lamuka ekomi nango kiaku kiangani maloba omboka bino mwana mboka homme du peuple président élu Martin Fayulu Madidi tozali koyebi biso sala makambo Nico asali maître Nico abombi makambo na se ya libeka te maître Nico atelemi pa gangi alobi nakoki kotambola na corrompu te nakoki kotambola na moto ya moyindo te aboyi Frank Diongo na motema makasi mpe bomoni ye tokosoutenir parti na mikolo mizali koya tokokutana na ye po tolobela po tosi tobenganaki ayebi ka ndenge tosalaka mene toza koloba boye Martin Fayulu Madidi dénoncer biloko oyo kimia na yo eza lokola yo ozali koteka peuple na yo tango yo ozali koloba te bato baye kobenga biso balobi Moïse Katumbi apesa o misolo Martin Fayulu Madidi lekaki tango eke boya yango est-ce que yo lia misolo ya Moïse Katumbi motuna ya peuple congolais soki oliaki yango ndeko na ngai boya yango tambola lokola mwana mboka mozitu mabepe ya mwana muziki ya mwana mboka muziki ezali nini mwana mboka muziki yo ezali misolo ebele to yebi ozalaka premier ministre ezali mabete ata kololongo soki mbongo wana parce que mutu nyonso alekala baposte wana batokola babele bazwa bobene elubele ya bango République démocratique du Congo kasi yo mpe bimisaka mbongo opesaka ndeko na Martin Fayulu Madidi bozali bino na bino mpana ya bola boni yo ozali komona po bimisa misolo na yo ozali kobanga nini nana kolandelo nana kokanga yo est-ce que mboye kozala na République démocratique du Congo tinelo ndelo tozabo tozaka na champ de bataille tozali ka kobunda pona koluka banani nde bakolonga yango moni pe deyeye etomboli les femmes au poste de commandement totelemi mpona nini po ete tokele kopikola bitumba ya biso ezali nini tolongola bango na République démocratique du Congo topikola bango tolongola bango tokolongola bango na misisami ya bango ekende tokokata bango te yango nde tozokende ikokelo kendo yango tozali koyebisa biloko tolobi beleki betiki enoki ngila obomiselaka na moto beleki bebetiki cela veut dire oyo eleki kako etikali oyo bango bakie nango ezali ebele te po ete totikali na mabele kasi tobunda likambo mabele te tobunda nde likambo ekolo kongo kobundela poshe wayo te mwana mboka Martin Fayulu Madidi telema bisika ozali lokola mobali sala makambo ya Nico balandaka nde makambo malamu na Israel Yesu alobaki na David alobi na ye tala oza na kapasité ya komona bilongi nyonso kitoko ya Israel obala bango cela veut dire ezali nyonso ezali ya kitoko na République démocratique du Congo landa yango lokola bezali na biso ya bosea de la presse congolaise na maître Nicolo Ngonia ingeta bana mvuluzi bisika nyonso bozali bakulaki ekamilo sabo ekinyo ba oyo boboyi tradition na République démocratique du Congo boni Martin Fayulu Madidi kondima eloko oyo te otambola lisusu pe na lisukulu yo komekaka kotia kongo ya mwana mboka Moïse Katumbi te komeka kotia bakongo na bango lisusu te na lisukulu yo telema iyo obé la vérité à irme sensibiliser peuple oyo bazalaka toujours derrière yo telemisa bango papa na ngai pe biso na yo tokende elongo yango tozali koloba boye na peuple congolais tango zefweni boya ebele po ete molobela bino azongi molobela bino akimaki te azalaki nde la kati ya stratégie po ete leader babomaka ye te leader soko obomi ye makambo nyonso malali lokola leadership esimbama epai nanga océan de la presse congolaise oyo endimama na lola mpe mokili alors nakokai komibima na lombango te ebongo soki nabimi lombango bamama ya dei bakozala wapi yango nazali koyebisa bato botunaki nga pourquoi okela parti politique ndeko wa ngai lito tozali kosala libanda ya kulusa ya pouvoir tokosala eloko te ndeko wa ngai bino nyonso bokota bosadere na dei pamba te soki toza na parti politique tokowela na bango pouvoir mais soki toza kolobaka kaka boye bino moko boyebi babomi biso combien motu nyonso akotia motu mpo aloba bakoboma ye mais soki oza na identité songolo eke bayebi ete osela de la presse azali politicien na part mopanzi sango moto mpo atia ngai mpenza asimba ngai ezali mwa pasi kasi soki nazaka mopanzi sango babomanga barosi bazali wapi bato bayiki ba journaliste l'Équateur bisika nyonso bozomona bango bazali wapi ba journaliste bazali koboma biso lokola banyama alors yango bomona eke na lobi tokotela kati ya parti politique DI ezali na idéologie tozali bongo la démocratie universelle et inclusivité na biso ezali kobenga tout le monde tout Congolais partout où vous êtes na mikili ya Afrika ya bayindo to pe ya bendele to pe na mikili ya bendele bino tu bokota na dei bino tu boya na dei pamba te bokomona ba mama ya dei bango nde bakopesa bino lipanda ya solo bolinga te boboya lelo jifendele ngai océan na yebisi bino ete
lipanda ezali na dei pamba te na dei ezali nde basi batelemi mpo bazwa poste ya commande ezali na article 13 et 14 oyo epesi mpifo na basi bakende biso epesi biso mpifo article 24 lokwa bapanzisamo kasi mpifo wana bato bazali koyoka yango te tozali 4e pouvoir pe première puissance na monde kasi pouvoir la biso ezali koyokama te yango tolobi tokima na lombango na dei parti wa bino moko oyo ye mpo elongola ekosala alliance ni na kanambe ni na chilombo ekosala na bango alliance ata mokolo moko te mpe ekosalaka alliance te na baparti oyo ya batraître mpo toyebi bango basi bakoti kasi nango te koyebisa bino na flash oyo tolobaki na kaboya l'homme puissant nayebisaki bino ete na babikolo biso bo vérifie yango bato ya milimo ya solo to mpe milimo na soloka bayebi eloko naza koyebisa bino mpe nazali kosuka awa pamba te mikolo eza kaka napesaka bino mwa lotela mpo ete boyeba ete makambo na bino mazongi kwa océan wa bino atelemi na bokasi mpe na makoki ya kokende une fois pour toutes le 30 juin balinga te bokomona bamama ndenge ni bakosala bokomona bamama ndenge ni bakoloba bokomona na yebisi bino le 30 juin tobandi te nayebisaki bino ke tokobanda mais ntango biso tobandi ezali attaque sans recul ndenge bino bato ya lokote ya diference bolobaka tozali kokende mpo ete tozonga nsima te bamama musulmane mama jasara maleko mbote na bino tu mpe bandeko nyonso nayebi ete bozali nsima ya dei pamba te bamama na nga Jeannette Luka famille Luka mobimba bisika bozali na France na Allemagne nalobi ete losimbi bendele yango bandeko bangai na bikolo biso ndenge na uteki koyebisa bino ete ezalaka na mwanje oyo akengelaka mwanje mobateli mpe mwanje motambwisi balaka babale kasi ya biso bakunda nani arenya na République démocratique du Congo ezali mwasi wana atelema akonza apanza nzoto ye mobimba nde bomoni trahison sur trahison nde bomoni botekami ya ekolo Congo kasi océan de la presse na kozongaka na mboka moye bisika motolo ekundama ya kokoma na province d'Uzaï ya kokende kanga ngenge ya kotambola na ye ba province misusu ntango bino bokanisa nga naza kolala tobande kokende nde koplantaka kotimola wana po tosala échange ndenge balobi na biso na Biblia na livre de vie toute plante qui n'a pas planté notre père sera déraciné et jeté au feu au nom de Jésus. Nous avons déraciné. Tant que nous avons déraciné, nous avons poto boyebi yango. Na keleki ko pikola, nde to planter yango moni siko bato na solo kama komi ko bima poete mabele et pesa meli bango le sous-souté et ko le Congo esi elongo la maboko le bango. Kasi ni to ko sala. Tout Congolais partout aux alliés. Tout Congolais. Tanga livre Esther, banda na 3, 4. Tanga yango la bokebi. Yango nde tozobunda nango sikoyo mpo basi basigné lettre batraître basi bakoti kasi Congolais oyo aza na souci ya mboka na ye ezongela ye oyo aza na souci atika konyokoma na mikili ya bapaya ya mindele bazali konyoko bino telefone elela te na mosala okokoma lokola moto moko oyebani te wali na kimia te botanga livre Esther tobunda bitumba wana ntango ekoki korate te ah mama nanga kasongo botanga livre Esther to telemi sikoyo na livre Esther pona kokende sikoyo kozwa mabele ezongela biso yango na lobi merci mingi na bino nyonso ta penza ezali pasi pamba te to kosala bemission bokomona lokola bato bale lokola bato bale te kasi kala te tokobima mobimba po tozana na pratique ya Esther na Mardoché merci na enoki ngila na oyo nyonso ezosala mpona océan de la presse congolaise mpe na population congolaise mobimba bamama ya dei bapesa wa maboko nini naloba na bino papa ya solo bajendeta lotaki etumba basi ya solo oyo bakimaka etumba te oyo makili eza kosala lokolo océan de la presse oyo bazali kotambola na ene na kanda ya koloba ete Congo au Congolais eza mabele ba biso océan kobunda mpona poche na ye te soki ezalaki mpona poche na ye na koyi koloba te nani oyo aza na motema bongo soki Yesu Kristo te obungisa monganya ya moto monganya ya mwasi oyo soki atelemi olobi mwasi atelemi mpe akei bakundi ye lokuna bamisilima kolingaka mpo enoka koboya natalisa bino yango mbe bomoni yango na pasi na motema na koma te sikoyo bandeko bangai boni natelemaka mpona loba kasi lokola ekolo wanga Congo epesinga maboko ba oyo bakufi ndenge Bible elobi laissez les morts enterrer leurs morts na lobi bakufi bozwa peye mais ngai oyo aza na bomoi tobunda te mpo Congo ezwa lipanda ya solo mpe bayindo basipi nini solo eyebisa bino merci na bino nyonso motema na nga ezali kozoka bolamu oyo bosali kasi nini nazongisela bino nakozongisela bino kolala te nakozongisela bino kovandaka te kolandaka bato bakolobaka pamba te nazali kozongisela bino nde boye po ete tobunda mpo lekolo Congo
merci na bino nyonso penza bozalaki patient bovandaki bolobi te tokende koluka Guillaume Pinga la South Africa nzambe abatela bino baprogramme tangola bondi ya botarde bono itela tango nyonso émission ekokomela bino la reine queen Olga Pinga na mokiteno Florence Matondo Mido Pauline bino nyonso napesi bino merci na bana de partout où vous êtes bisika nyonso ba bozo sala badesio bientôt la kopesa bino ba numéro na Belgique bokofanda penza siège eza monene kuna na TNT et pas ya papa Teddy nde bokokuta na bokosolola na France tokozala la place tokopesa bino na asira kozala pa ya mama Masola Fournier pokuna nde kozala base ya dei ba mama botelema na Allemagne tozali na Isako Nkoi Jenita lotake tumba Bonne qui sont mongo bokele le connaît femme pekato kila mais plus 49 bakokuta na kuna nande kuna ngai luka bakozala kuna pena papa emanzinga bisika tozocha déjà babage poto eza déjà ya kokoya na ebisi bino te États-Unis d'Amérique et non kingila zalite nde bokomona partout nde kuna ngai partout bokozala na France na South Africa Guillaume Pinga zali na bokomona pe bokomona sumu yaya nanga soleil na France bino tout nalobi ingeta bana ya nzambe tata bokosala te livre Esther 4:3 botanga yango na lombango po yango nde tokotia mabolongo na se po totelema mpona kobunda kozwa ekolo wa biso tika nzambe ya Congo abatela bino nyonso maître kweyisa bango bakokweya kala te le 30 juin bino nyonso bozwi déjà date bokoyeba bisika nini milulu ekozala po bana baza na Kinshasa boyebisaka bango baya ebele le 29 bokomona ba catcheur bedingwe ba maître Sibor bakotelema mpona nini te naloba maboko mingi na bayi bapinga balobi conseiller de la presse tokoti mpe likambo na yo pamba te bango bakoki kosaka na yo te etumba bamapinga bakomi divise mpona nini conseiller de la presse nde dei nde makambo papa enoki ngila nde masolo kumba biso kaka malembe papa po yo osili volant nini lisusu naloba na bino merci ya koleka chemin musicien moko malamu ya Messi Borel chemin te nzelo DS azolekana te chemin siko luka chemin ODS azolekana po mona yango kuta epa ya Messi Borel kuna nde okoyoka lolenge nini asepelisaka mwa mitema ya bato pe mpona nini te yo seigneur de la presse tika nzambe ayeba mpenza kobatela yo mpe mosala kitoko na orchestre na bino nzambe tata komona mpe kala te tokoyeba nini tosala vraiment nakomi nanga kaka na suka papi na Finlande papi mobali kitoko tokozela yo te yambaka biso na mwa telefone salaka ndenge osala dako bino nyonso nzambe ya Kongo abatela bino nyonso nzambe ya Kongo abatela bino kasi nalobi kaka okokima mbango eske oza na mpema yokokima mbango kabuya lo mpesa tuni oza na mpema tika nzambe ya kabuya atinda moto mpona bayini nyonso oyo bazosala kabuya mabe topameli bino na kombo na Yesu okokima mbango eske oza na pema tokutana na mikolo mizele koya merci na kabuya l'homme puissant l'imbattable l'incontournable oyo azalaki na nsima ya caméra on ne change pas l'équipe ekidame merci na pape Dieu et directeur ya recherche pe stratégique merci na sango mokonzi pare ya bemiso bango giwa nzambe na moyo bayo selebi mamba tika nzambe apambola bino Anita Babin DS Babin alobi tokutana te Patrick Etumbili na South Africa